Boyokani na mwa mosolo ya 10 000, ya 5 000, okomona akoma na mboka, apesi yo 2 000, 3 000 oyo nabombeli yo comme ça mokolo telema kopesa. Ntango yo ozongi, oye kotuna ye, ekomi likambo monene. Yo na ye bitumba mpe ofula yo na leta. Esprit d'esclavation oyo ezali na biso na bango, oyo bazwa biso lokola baombo na bango. Entre mille villageois, bandeko balandi, tokolanda wana bandeko babete lisolo ndenge bavivraka na babantu. Balobi bapeuple autochtone, bapygmée, bapeya na babantu. Biso toza bato, makili ekotama na nzoto na ngai eza ekotama na nzoto ya bantu. Mais mpo na nini ekodénigrer baninga? Mpo ani kozwa bango na considération te? Ndeko na ngai, sikoyo awa ngai na kotuna mituna nini batoyeba mpona koyeba ndenge tokoki kolandela makambo yango mpenza, mpo moto aza esclave ya moninga azali te. Ntango sikoyo ngai nake na zamba, no nasaleli oyo bilanga, tomemaki mwa biloko na liboke, toyebi na zamba nde tokendaka na mboka, mwa biloko na sani, mwa kwanga, tokolia place moko na zamba kuna to mpe kokeseni ezali? Mama, merci mpona motuna. Biso na bango, soki aye kozwa ngai, tokende mosala na bango wana banani? Babeti, babantu, babeti. Ntango babeti baye kozwa biso, tokende mosala na zamba, ye amemaki biloko na sani to na kitunga. Koma kuna, ifo yo obukaka kasa, otanda ya atiela yo biloko, ye ale na sani ya ye esika, yo mpo olia yo esika. Wana nde naza koloba yango, le vrai. To biloko akende yango, akaboli. Akaboli yango. Bongo soki kosokola ye kwanga na mai, kosokola ye fufu wana, osokoli kwanga na maboko na yo, mais ye alie quand même? Ye, ntango mwasi akokende ye na ye na zamba na bandibo, akozwa kwanga ya poso, apesi na mwasi. Mwasi akei kosokola ya ye esika, ye mpe asokoli na ndibo na ye ye moko. Wana bamemani na biloko na bango, bakei na mboka selo ndenge ezali kotambola na coutume na bango. Na biso, oyo ya bango babimisela biso, mais biso lokola mpe banda bonkoko, likambo yango tomonaki yango na bankoko na biso ezali kotambola. Ah, tolobi mpe kaka: ah, ya solo, ndenge etamboli yango nde Nzambe asalaki biso nde oyo. Or kende bino bokaniseli biso ndenge mosusu, ezali boye te. Tolobana likambo ya kopepa mbisi mpe tokendaka mbisi na zamba. So sikoyo tokende na zamba, po biso nde toyebi baziba, biso nde toyebi biliba ebele, biso toyebi miluka ebele. Ntango sikoyo moto ake na zamba, ake komona esika moko ya kolobo mbisi, esika ya kopepa mbisi, basi ya babantu mpe bakoya kosalaka nde bapepaka mbisi place moko. Merci mama. Mpo na biziba, soki nakendeki zamba, namoni biziba, ntango bakoya basi na biso ya bato baye kopepa eziba, basi ya babantu mpe bayei, bakomibwaka esika moko. Ntango bamibwaki esika moko mpo na mbisi kokanga, il faut mwasi ya moto azala na distance, ye mpe azala na distance. Distance wana nga nazo comprendre, eza mpo na nini? Apesaka bino raison nini? Mpo na raison ya biso tozali na nsolo mpo na kozala pembeni na bango. L'émission entre les villageois, bandeko balandisa énerve et puis ezosala mpe mwa souci, ezopesa mpasi, ezopesa na kanda. Nde tolobaka, ntango ozoyoka, omoni moto, moto asolo, moto asolo aza kaka moto lokola motu, aza lokola yo. Toyebi mpe bandeko mosusu mpe na Kinshasa kuna, bapygmée oye, oza na yo motu, okomi kuna, okomi komo mongo, okomi komo ekonda. Mpo anini koloba peut-être naza motua? Okoyoka soni mpo na nini? Mpo ntango tokomaka kuna na butu, baolanda basi na biso nde tolobaki mbala eleki. Sikoyo na makambo ya basi, tokomana mpe basi, okomona nde moleki na biso mosusu ya mwasi bazemisi ye. Okotuna nani, atanga kombo te, mais tata moko ya bantu ayaki bosi omona likambo modèle wana. Merci mama mpona motuna. Mpona bandeko na biso ya basi, ndenge tofandi na bango lelo oyo, bamibali ya babantu bakomi kozemisa bana na biso ya basi ya batwa mingi ebele. Mpo obenga mwana atanga mobali wana azemisi ekombo, akolinga te, mpo noki soki atangi ekombo, bakoboma ye, akokufa. Oh. Bongo so ntango bakozwa ye, bakende, bino bokoyeba te? Ntango bayaka kobimisa ye mpo bakende kokota na bandako, keswa na zamba, koyeba mpe okoyeba te, okoyeba te. Tolobela makambo ya kelasi. Nde chef alobaki mbala eleki, toza nde na période ya classe. Nde toza, bana bakokende classe, bana bakotanga mpona kozwa mayele. Bana bapeya batangaka ndenge? Merci mama. Mpona makambo etali bakelasi ya biso bana bapeya, bana bapeya tozali kotanga na mille difficulté, na mille difficulté. Lolenge nini? Ntango ngai papa azwi ngai, alobi: "Mwana, otanga awa." Ntango nakokende kuna na école kotanga, ngai na bandeko na biso bantu bazali kotuta. Oh. Kaka kobeta, kobeta. Au fur et à mesure nazalaki na posa natanga, nakimi, nalongwe. Selon bango balingaka biso comme tel na voie normale oyo Nzambe asalaki biso na bolingo ezali te biso na bango. Soki kotuta wana mpo ani mpo yo olongwa na classe. Mpo ngai nalongwa na classe mpo ngai naza botua nakoki kofanda na bango baba moko te motako te. Mais sikoyo esalaka nini bokomaka mpe badirecteur ya ekole to bakonzi ekole kopesa barapport te? Ntango mwana auti na ekole aye na rapport moko modele wana, yo parent okende ekole te okuta na bakonzi. Merci mama. Ntango parent ou bien ngai mwana na, na mwa age ya, ya puberte nakomi nakei kopesa rapport epai ya bakonzi to directeur to prefet to maîtresse moko alobi tokopinir ye. Ntango balobi boye mpe etikali mpe kaka boye. Bapinir te. Bapinir mpe te. Lobi mpe ntango nakozonga nakozwa kaka ata au fur et à mesure mpe naboyi na ngai nafandi na ngai. Entre nous les villageois, bandeko balandi, tokozongela papa na nsima mpo nayebisa bino mbala eleki toyaki toyambaki bandeko na biso ta na place tovandi oyo balakisaki biso nalakisaki bino papa moko na ye papa oyo azobela tosalaki tout kokuta na ministre ya sante toyebisaki ye excellence na ekalata kuna eza papa moko akobela soki moyen ekozala osenga bakende kozwa ye bapesa ye ata soin papa yango ye bozomona pembeni na ngai awa papa azobela alobi aza neti patriarche na bango ye nde ayebi makambo ya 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 bapeya ye nde moto akomi koéduquer bana obosani mwa likambo ndeka tozalaka na bibliothèque soki abosani obosani mwa likambo akoki kozongisa yo na nzela mais soki bakomona ye na état oyo nde kosala mpasi banda tokendaki balobi bamoni motu moko te ata aspirine azwi te tokosengaka na bakambi ya Inongo tozongi lisusu mpo tokozongaka lisusu tozongi lisusu mpona koloba ke papa oyo azwi nanu kisi te azali moto moko na bango azali mokubwa na bango azali mokulaka na bango azali moko batikala na ye oyo akoki koyebisa bango baprincipe na ndenge nini bapeya batambolaka soki akozwa soin ekozala malamu mingi soki bakosunga ye ekozala malamu mingi soki basungi ye te likambo te toza mpe na makasi na makoki ya koloba makambo ebele ebele te tozongi kote boye mpo na bamoteli sante bozwaka traitement ndenge nini baye babika na bakasa ya zamba na nini mais quand même soki eseni ka moko opération osalaka ndenge? Merci mama. Ngai naza korépondre na esika wana. Nkombo na ngai yanga Ekonda. Bakolo mabele oyo ezali nde biso Ekonda, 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 c'est-à-dire bakolo nde mabele. Biso batwa biso tobikaka banda bonkoko na zamba, na bakasa ya zamba, na baposo ya nzete. Soki nabeli lelo oyo bakozwa kaka bakasa ya zamba, bakotokisa na nzungu, basali ngai, bakangisi ngai na bilamba, nabiki na molunge ye na nzoto, natoki molunge ebimi na nzoto komsa nabiki na ngai. Mpe kaka lelo nalobi nasimbi mbeli, nakoti na ngai na zamba, nasali misala. Na ka etali lokola operation, soki maladi oyo bakoki koopérer ngai, bakozwa ngai, bakomema ngai na bahôpital kuna na soin ya malonga mpenza te mpe nakufi kaka kuna. Oh. Mais ndenge nini esalaka bandeko bautaka Kinshasa na bakaki mbela mokolo wana bi tokata na kosunga bango omona motu kuna ngai nakenda na Inongo nakenda kuta na bapygmées bapesaka makasa mpona botisaka basi na basi babotaka césarienne te mpona nini bino bosungaka bato oyo bayaka koluka bakisi baya kolia opesi bango makasa awa ebele atika basaki ake kolia yango mbongo na Kinshasa mpo nini bolakisaka héritage na biso wana eza bomengo nde oyo biso oza nango mpo nini bopesaka bango yango bapesaka bino mpo opesa bango basecret wana? Biloko wana bazali kokende koloba na bisika mosusu ezali lokuta. Voilà. Biso basecret na biso batwa tokoki kolakisa motu moko te. Très bien. Bango bakende kozwa bomengo mpo na makambo na biso Balia mbongo na bango. Na eloko moko te. Yango wana biso tolakisaka bango te bakende kokosala biso makambo. Oh. Basalaka na ndenge na bango mbala mosusu mpe bakasi ya lokuta bazwi yango bamemi yango mpo bazwa misolo na nkombo na biso eza nde lokuta mais biso moko mpona tosala yango tolakisa moto lokuta tokoki kolakisa moto te. Bana mpe bokola na bana na biso motu moko te aye na voie normale mobali moko aye na voie normale abi naye kobala jeune fille boye chef mwa mbongo yango oyo mwa don yango oyo bokende na sepeli ya mwana oyo nakende na ye. Merci mama mpona motuna wana mpona ndeko na biso ye mwana na biso akoli mpo bandeko bantu baya kobala ye na voie normale boye wana lelo mboka wana na bandako ekozika mpe bokimi mboka bokoti na zamba. Tomoni nano ata mbala te ata mbala te. Ata mbala te, bazali kosala yango kaka na nkuko, na nkuko oyo biso toyebi te. Bongo mwana mobali apeya mpe akokobala mwana. Wana liwa ebimi, wana liwa ebimi mpe kaka lelo bakobunda yo, bakotia yo na se ya mabele lelo, bakoboma yo sur place, bakoboma yo. Mpo na nini? Mpo na balobi banda bankoko bango likambo wana esalemaki te, mpo biso tozali batwa, tokoki kozala na bango esika moko te, tokoki kobalana na bango te. Biso ba nyama, biso ba nsolo non. Mais koma lelo oyo bango bakendisi bandeko na biso ebele na zamba, toboti na bango bana ebele mpo na biso mibali ya batwa na basi ya beti tozala esika moko. Lokuta, bakoboma yo soki bayoki yo ata masolo ya pamba. Otelemi na weti boye, bozali kosola masolo ya mokili, makambo mosusu, bakokanisela yo kaka balobi osali ye makambo ya mabala. Aleboma yeka ngai. Oh. Yeah. Nzambe alola, Nzambe alola. En tout cas, émission oyo nayebi te so bomona tocontinue yango to mpe tokata yango mpo topesa te kanda. Chef, sikoyo awa tokoloba makambo ya tolobi, makambo ya kolia, makambo ya kobala, tolobi makambo soki matanga ezali, tokufeli bapela, bakufeli to babeti, bakufeli te, to babantu biso bokendaka mpe ovandaka place moko, okoki kotala moninga ebembe ezali awa. Lokola bayebisi nga lobi, ndeko na biso, touti kobungisa ndeko na biso moko ya mwasi oyo atiki bana mibale. Babantu oyo tosalelaka bango bilanga, oyo topesaka bango bomengo, oyo tokatelaka, tokepela bango mbisi, bayaki mpe na matanga yango. Na kati ya mboka na biso, na kati ya Bobangi, nazali kaka na babantu 1 mibale baoyo bavandi wana. Soki na kati ya Bobangi tozwi matanga, bakoya, tozwi kiti, topesi bango, bavandi te. Ntango ya pongi ekomi, bazongi na ndako kolala. Oyoki e mpo babimisa te a bato na biso bazwi mpasi, ata mwa quelque chose ya mbisi ebimaka te. Motu soki aza koyiba, aza koyiba. Soki ayiba te, nalobi ayibaka te. Sikoyo neti mokolo bokopanza te, bokokunda moto, bakokende tika bino mpe tina na lokuta cimetière? Wana biso moko bakolomboka bato, tozokende na moto bapeya kaka na cimetière. Bokendaka cimetière na butu? Na moi. Cimetière mpe tovandaka na nini, eza mosika? Mosika te. Sikoyo ntango bokende wana, bakonzi mpe ya mboka to mpe bakonzi ya leta to bato bazoki to bakonzi ya mpe bayaka kosala intervention ya bapeya? Awa soki tokei na mbala moko te, namonaka te, tobimisaka accident te na kati ya matanga, po biso nyonso toya na kati ya nzoto. Entre nous le villageois, bandeko balandi, tokokóma malemi malemi mpo tokende mpenza kosuka. Lokola tolobaki, tokotambola lelo mingi, tokokende na lake, tokokende nini mpo tokutana baki. Tobandela nano na kati ya ndako na ngai na bapygmées mpo tosolola, toyeba nde tokozala. Chef, sikoyo mpasi nini boza nango ndeko koki koloba mpe difficulté nini bokokutana nango awa na Bobangi? Mama, difficulté monene tozali na yango awa na mabele ya Bobangi, ya liboso, likambo etali misala, ke tosala misala, tofutama mpata mpe tobikisa mpe libabota na bana. Bino boyeba mosala ya agronomie, mosala ya banzete, mpo nini bakoti bino bacompagnie ya banzete? Mama, bakokotisa biso te mpo mosala sika bango ekomi na kifamille na bango. Ezala biso natangi classe na ngai, nazwi diplôme, ezala nasilisi mpe te, mutu moko te akolinga ngai nazala na mosala esika ya afandi na kiti na ye. Lokuta, lokuta. Wana difficulté ya liboso. Ya mibale, difficulté ya liwa, ya liwa. Soki tokufi lelo, mama, esengeli tozwa mibali mitano, motoba, tokɔta zamba, tokata nzete na soka, tolalisa yango, topasola mabaya, kopalola na mambeli, nsima tosali cercueil ya motu, tokundi ye. Soki tozalaka na bato oyo balingi biso ya solo lokola nzoto na bango te, totika mpe kosalela baninga mwa eloko boye, symbole boye, topesa bango ata asimutere moko, baluka mpe basere na bango mpo basalela bango mabaya ya komikunda malamu na cimetière. Wana difficulté ya mibale. Ya misato, mama, na kanisi ozomona ndenge bana bazokende mpo na bikolo. Bana, mpo na nini bandeko na biso bazala esengo na biso te soki totindeli bango bana batanga na bango, bayamba bango mpe malamu? Wana difficulté ya misala. Malgré mpasi ya mbongo, bobundabunda kaka bana batanga, mais kuna bakonyokola bango. C'est ça. Difficulté ya minei, mama, mpona ya kosukisa, mpo na likambo etali bamaladi lokola bahôpital, tozali na esika oyo biso tokokende, nazwi mpata na nga 2000, nakende kofuta ata 1500, 500 moko, bakoréduire nga mpo nazali mpe ya ezali te, ezali te. Wana nde pasi oyo biso tozali na yango. Ya mitano, likambo etali basi na mibali ya beti. Bango bazali koya kobala bana na biso, kobotisa bango. Très bien. Oyo bango baboyi biso tokota epai na bango. Très bien. Wana nde moke nazalaki na yango mpo nayebisa yo selon badifficulté oyo eza na biso. Voilà, chef akobakisa. Naza kobakisa. Merci. Ngali premièrement, ngai nkombo na ngai Sefu Nsengambo Engwanzala, navandi na village Bobangi, 7 km. Badifficulté eza kozala na ngai na population nyonso na mitema na biso, ezopesa biso mabe mpo na bino bakonzi ya mboka. Likambo nini bino boza kobenga biso moko bapeya, tomona na biso na bino te mpo na nini? Voilà. Boza kolinga kaka bato ya bafrançais oyo bamoyibi oyo ya mai ndombe, boza kopesaka bango babudget na biso, makambo nyonso bango bayaka kolia yango, komona biso nyama. Baolela bino. Mbongo kwana bozala na yango, avion 250 dollars, soki bofuteli bapeya minei, botola na bango kuna na province, eza mabe obi eza malamu? Boza komizwaka, bozala bafamille ya biso mpe bato te, boya epai na biso te. Moto na ngai oyo, vraiment, ngai nazali na place oyo, il faut nazwa ye azala awa. Moninga mosusu toza na bino boye, biso bato ya pasi. Ale 1 2 3 4, Kinshasa, epai ya bakonzi, tokanga bango makulu epai na bino bu bango nanu bamona souffrance oyo biso bapeya tomoni na mokili oyo. Ebele ya mbongo tala na province, tala bapeya kuna, kaka tomingisi bango, bolakisa biso. Po bakosalaka ba ONG na komba, bazwaka bambongo. Ndako ya tole ezali awa, hôpital ezali awa, kelasi ya bana, mabele na ngai awa. Chef, na intérêt o te, na bénéficie o te, libota na ngai bomemeli ngai ya pasi te nasiko. Na ye mpona kotala bango kaka awa, tokokende na baélection ekoya boye, carte électeur nazalaki carte, vote tel, vote tel. Chef, bokopesa bavoix na bino ese candidat moko ya pe candidat moto azali? Eza te. Sikoyo ntango bango bayaka modèle wana, badrapeau na bavoix na bango, bosuka na bango boni? Ah mama, lokola bayaka moki ya badrapeau, vraiment kaka ye na mwa mongwa kapita yaka, chef yango oyo mwa 1000 francs ale biso batanda kala boya biso tokei kokende oyo akei yo libela. Akotimakele vote nga. Na élection ngai nazwi carte directeur, nakei kobwakela ye mikanda yango wana. Toboya awa, biso bato aya toyebi te vi omweke na kati ya FDC, tobwakela papa Kabila mokanda po moto asimbi biso bapeya. Soki moto mosusu omweke opesi ngai mongo yango mwasi na mapongi to ntuka na bani na ngai mpo yo akozwa bomengo epai na biso bapeya. Tala bana bapeya mbele bango baza kolakisa bango mayele lokola mindele balakisaki bino. Bino mpe botiki biso boye, tokozwa mayele mpo natanga natambwisa eloko oyo ndenge nini, mama? Kapita outi koya na nsima, tobandaki mwa masolo. Place nazalaki nango yango wana, bopesa bakonzi ya inongo badroit na biso te. Donc bobaye bango, bovomi entre nous les villageois, bapere baye babaye na bango, bino bokodiaka bambongo na bango, bokosala bango nzela bino ya développement ya lokuta lokuta. Na nsima oyo les amis de Kingani, oyo les amis de fufu na masangu, oyo les amis de loso. Ntango biloko koya, bilamba tobi na Kinshasa, na Kinshasa tolobaka motu soki aza na 200 francs alati elamba, elamba ya 100 francs na Kinshasa ezali, okoki kolokota bilamba tinga na ye te. Bilamba babinanga, Gisele, ozomema mikuba na avion mpona nini? Okopesa nini kuna? Ese eloko nini koganye na bino? Nazokende yango na bolingo naa nango na bango, nafuteli yango, nasombi yango, nafuteli billet na fils ya mwana moko ya tata, ata coupe moko, ata polo moko. Nakoluka nde buku ya Nzambe, nakoluka te moto akomisanga soki ministre, soki député. Nazosala yango na bonne foi. Bongo bino nde bokozwa mbongo na bango wana, biso tosali na moke, tokozwa bongo ya bango moko, bokozwa ba ONG na bango, ONG soki ya nini. Mon frère Jean Paul Elekela Angema. Elekola balobi yo mpo oza pygmée, osali ONG ya développement, otia te kaka baplan ya Équateur. Jean Paul, oza na ONG ya développement, bato nyonso baza na ONG ya Kinshasa, nayebi ke message oyo bozolanda yango, boza ntango bapesa bino bambongo ya budget, ezobima, bafonds ezobima, bokende yango na Équateur. Bato oyo bazaka na Équateur te, bato oyo bango toya bango na Inongo, na Mai Ndombe, bazali na baprovince mosusu mpe bazali, eza bato ya Équateur. En tout cas, partage wana ya mbongo ebimaka. Heureusement, chef alobi nakomona bango bozwaka su mbongo te na mokutu andima souffrir boye. Kapita, mwa liloba na yo mpo tosukisa émission. Yo oza mokolo mabele, kapita mboka, okoya mboka mpe okozala mwa liloba. Bapela, toza bato ya koyokwama. Omoni, soki tosaleli bino te na komona bien o te, malamu biso moko tomonaka bien na makambo oyo ya biso, me biso tomonaka bien lisusu te. Tozali ka bato ya pasi, pasi na biso ekosila mpe o te. Ata ndenge tokoloba awa, tokomona bien te, totikali ka bato ya pasi na ngai esukotama. Voilà, merci na bino bolandaki biso. Toyebi ke basuka bata pasi te, mpo Nzambe azali Nzambe ya liboso te, mbala mpe mbala mibale te, kozala mbala suka te. Merci.